Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, oyo eyokani, oyo emonani, ekomi ti kuna na likolo, esengo bie esengo te. Tosengaki bien nzela ya tata na biso ezala malamu tout droit. Tofongolaki motema bien, tofongolaki te. Papa Jose azalaki mokolo, mwana moke te. Esengelaki tozwa mikolo ebele, me tomoni te. Mpo na leta mpe mibeko ezali. Nzoto soki ebimi, ba famille batali esili, bake kokunda. Bongo mpe bongo te. Biso tolobi moyen tokende direct eza te, faut centre d'accueil. Soki mpe tosilisi butu butu toza kokende. Makambo nasengi ye, nzela ezala pwelele, mbula ebeta te, tokoma malamu na Nkamba. Nasengi na ye moko Papa Jose. Esala, ekosalama mpe ekosalama te. Kimbanguisme oye! Pamba te ye kaka nde akolobela biso epai ya bapapa, comme ça nzela ezala malamu. Bongo be bongo te. Mpo akomi kuna, kasi tosilisi na likambo te. Nakozwa exemple moko ya papa Mfumu Alongo, ndenge azalaki kobokola bato na mokoto. Mama moko akufi, ye akufaki, mama wana ake komona papa Mfumu Alongo. Ye alobi nzoto oyo nazaki na mokili eza salite, bakende kokunda yango noki noki. Papa alobi oui, ndenge tozalaka biso bato tosalaka masumu mpe tosalaka masumu te. Yango balobaka totika mabe tosala malamu. Oyo ya papa Jose nazali sire ba papa baza kozela ye, bazozela ye mpe bazozela ye te. Butu butu tokokende lobi na ba 11 heures toti nzoto ye na babele heure ya malamu nde yango wana tolekisa 14 heures te malgré fatigue mais tokomisa ye avant mpona ntango wana na ezalaka malamu mpo biso soki tosilisi etikali programme ya ye tata Nzambe. Yango tolobaki ete programme na biso bapapa balakisi biso banzela nyonso kosalela. Po bango balingi biso, biso kaka tozala makasi na oyo bazotinda biso makambo misatu. Bolingo, mibeko, misala. Po soki elongisi biso esili. Tokoti na mokili ya sika, mboka ya sika. Ndenge bateyi biso lisekwa ezali. Lisekwa wana eza ndenge nini? Nkolo Yesu babomi ye avant akufa, avant atiaki bayekoli nakokende kasi nakozonga mpo tosolola. Bakundi ye. Sikoyo mama Maria na famille na ye, bandeko na ye Babongisaki parfum ya kitoko, bakende kotia na cimetière. Kuna bakendaki, basoda bazalaki na nzela, bazalaki ba garde kobatela eh, cimetière. Basoda batuni bango, boke wapi? Oyo toke kotia mafuta na cimetière ya mwana na biso. Ba mosusu balobi ah boleka, ba mosusu balobi bokende te, mosusu balobi te, bazali bana basi bakende na bango. Bakei, bakomi esika wana, libulu wana vide, kaka atikaki drap oyo batikaki ye wana emonanaki nzoto te. Batala moto moko aye wana alobi bozo koluka nani? Oyo na epai ya mwana na biso nkolo. Bango tata wana alobi aza susu te, si amemaki nzoto na ye. Mpo na nini amemaki nzoto na ye? Mpo biso bato toza mokili, mokolo tokosamba o oh, ngai natosaki te parce que tozalaki na mokili ya masumu. Nkolo Yesu akoloba nini? Ngai mpe nazalaki wapi? Bongo mpe bongo te. Est-ce que oza so na raison? Te, ba mama batiki mafuta wana bazongi na bango. Nsima nde Nkolo Yesu amonela bayekoli nyonso na esika baza kovandela. Toyokaka Saint Thomas. Saint Thomas alobaki nini? Est-ce que andimaki noki? Andimaki te mpo na nini? Azalaki na doute. Eloko nini ekomisaki ye doute esila? Ye alobi avant nandima yo, lakisa place oyo batobolaki yo. Nde alakisaki place batobolaki ye, alobi ah, ya solo eza yo Nkolo. Esika wana alobelaki ye Nkolo, bino bayekoli na ngai bopanza sango ya mokili mobimba ke ngai nazali mwana Nzambe motindami. Bongo bie bongo te? Bongo. Eh. Yango wana biso tolandaka makambo nyonso oyo eza na Bible. Nzela ba papa balakisaki biso yango wana mpo tolonga. Mpo mingi badutaka ti sikoyo baza kodute. Me ba papa tozotiela bango tembe. Ezali bien ezali te. Eh, surprise mpe ezozala. Ngai natunaki na laiswa na kimona meso tolingi nini? President oye! Laiswa mpe eza malamu. Oyo bakovivre na mokili bango nde bakolamuka. Tokufi 3 jours tolamuki. Ndenge Nkolo Yesu bakundi ye na troisième jour alamuki na ye. Ya biso mpe ekozala bongo. Bako changer mokili te kaka yango. Oyo ezalaki na Israël ekomi wapi? Awa. Boza sire? Ingeta. Eh. Sino makambo tosali mpo na papa Jose, topesi merci, merci, merci. Namoni groupe ya bandeke baleki na couloir. Bomoni bango mpe bomoni bango te. Balati pembe pembe bango nyonso baleki awa. Esengo bi esengo te? Esengo. Likambo na biso eyokani bi eyokani te? Eyokani. Toyebi bien nzela nzela bato batandami ba kimbanguiste, tosengi bango bolimbisi po lere tokolekela wana soki butu makasi moyen totelema ezali te po mbula ekuta biso na nzela te. Awa nazo koloba baza kolanda biso lokola Nkamba bayebi yango. Ba fleurs oyo totiaka tina ezali ndenge tolobi lisolo ya mama Maria na bandeko na ye ntango bamoni ke vide eloko bakutaki wana ba fleurs fleur elonama mingi Fleur ya Abraham, alliance oyo ya Nkolo Yesu, esika likambo ezalaki ya Tata Nzambe, bakutaki nde ba fleur. Biso ntango totiaka ba fleur, likambo ezali wana. Et surtout ba fleur ya mausolee, biso toyebi ba fleur. Bakoko Abraham baza na kati. Ba nganga nzambe ya kala kala baza na kati oyo baza na miso emonaka bamonaka yango balobaka yango papa alobaki ke bato wana bakoya baya bine baya te baya soki okufi oyebi ke okokende wapi na nkamba ingeta te okenda likolo na likolo tokendaka na likolo na nkamba na Yelusaleme ya sika. Ah, ya solo bobombaka boyebi makambo. Ingeta. Nalobi mpe mingi. Merci, merci. Biso tozokende sikoyo, tokobosana bino te. Bino mpe boyaka na bino mingi kuna na Nkamba. Topesi merci na manso bosali biso na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Maboko mabetama. Kimbanguisme oye! Kinshasa oye! Balingami ya Tata Molimo Mosantu oye! Tosepeli ou bien tosepeli te? Totonda mabombami ya minene ya makasi oyo tozwi epai ya Tata Molimo Mosantu Papa Simon Kimbangu Kiangani na kombo na Tata, Mwana pe Tata Molimo Mosantu. O kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu. Honneur ya suka bopesa ba gauche na faki. Repos sur place. Musique. Garde à vous. Gardez tout pour le salut. Salut. Mpungi anzitusu kwa tata mfumalongo mfumadibu. Tusamba. Mais fixe. Unakumbwa seye mwane mwanda velela. Tata Nzambi mfumu Yesu tata mwanda tufutulanga matondo. Mana mamanene ukutuvangilanga. Tango ifueni. Situkwenda munzila vata. Ulwaka kuna nkamba nchi yetu ya kivuila. Tulombele luve. Ukwenda tena eseditu Papa Jose. Nzila yakala ya mbote. Sumbule onzo lya kalepi. Twalwaka ndwaka mbote. Tuzebu nzila nzila mukutuvingila bena. Kangwa wingi. Kansi ngeyo kubana mvutu. Tuzole voto lwaka ndwaka mbote. Mbasi twavutula nitu mtoto nitu aseditu. Bonso kuna mbavanga mananga. Mulantangu ina mabetu mameni. Mana masili mayani musi baba batatu banlongo. Vingulwa tutwa vingulwa. Nzela ya kala ya mbote mvula kashinokiko. Chilu za benu talomba za salamu na betu. Mulankumbwa se mwane mwanda vela. Amen. Lusala kiambote. Pour le salut, salut. Main fixe. Sécurité, sécurité. Mituka.